et, eh, eh, ba ba, ka, ba, ba ko koza na, na Mais, pour parler na division la katia ya communauté na bisou, na préféré mingi na s'accentuer sur, bola la mou nini e unité ba ba trenini ya unité o ba trenini ya ko yo na tozana l'unité ba trenini o to neglige ka er moko. Parce que tozana poto, to mon même que. oke okay, la ok na ndako ya kongolai okolia bien akolambela yo akopesa yo place akolala biloko andeng wana mais parfois tomonaka bolamu na biso te tomesanaka komona ntango makambo ebebi epuis motema na biso onire ezalaka vrment na, na kanda makasi epui na pardo moke porkua tolobi bongo vriment na kati ya bacomunauté nyonso ya monde koyokana ezangalaga nango to, biso tokanisa bango bayokanaka bato ba mosusu bayokana na niveu ya respect ya loi ndeti bambokol bafrance baetats-unis bacanada baautriche baallemagne eza bamboko oyo okay, ke bayokani ba ansemble balbi no tobangaka mibeko mibeko nde mutu ezala mokonzi na biso olieu ezala mutu don biso pe tokoki mpe koyokana mpe ndenge wana onaamoni ke soki tokabwanaka seke lwi na biso efandaka mingi na motu okomona chef du village azosala makambo ndenge alingi akotala meme bato ya mboka na ye te okomona ntanp mosusu mokonzi ya mboka aosala makambo asangisina bato nde okomona ezokree bamékontat yango na nde ezobimisa mwa basource ya biloko oyo to kosolola lelo divizio la kati ya communauté badivisio d ordre tribal okomona kuna bato ba ba, ba, ba ba, ba uh, lokola badidi di, ba uh, ba makumbu ba, no, na bato na ngai lokola badidie bayokanaka te ozomona okoyoka kuna bato nor na bato boy bayokanaka te obien motu moko azwi bulo aza motu ya, ya tribitele alingi kopesa ka bato ya boyemoni babiloko wana nyonso nde tolobi ezali uh, bituma moko infini edi ue ntango bozobunda bitumba wana oyo yakocrée bama contetelezalapluss e ezalaste moko boy ecréeka bamontat tosala nyonso tozwa loi ezali audessus na biso nyonso mutu te outu nyonso na suksuka asalaka kaka ngai motu na olobanaiongai olivier boli aprésentater yale la salle bérébélé matebélé pe ba ko ya lelo ba pointent ngà du doigt donc jamais nako ko linga ke na, na sak pouvoir moko éternellement ka kangai même ata ba monologue na sala so ki boza na ba question bo monique ah non papa olivier li kambolo bi o zaaki un peu au sujet ou bien o débattre en obienté oko ko melanga na email nga olivier euh bolya b o l y a @yahoo.com. Donc tozo sala be change pour la été tokoka kotonga avenir moko ya bien. Donc li kam na ngina lo ba fo ma ke division otolobaka ezali en fait fruit ya ba raison bele notamment création volontaire to involontaire ya ba met content. Donc tozo sala tout fo ma ke to di éliminer ba met content na ba makam tozo sala. To sangala ba ndeko na ngai so omoni tokomi kofanda boye eh? kosala ko, baemission oyo oh, bamonologeo po oh, boyoka bipai nyonso bozali na paris arthur kengana zandamo bamalidi eh, bokei bo, tina balondres baeme tumba disasi baeme tumba kalombo eh, bakoko eh, kuna na kati ya ba scandinavie coco calonge bino nyonso tolingi tosangana Et puis tout bossanité on to vraiment que batt news comprendre que na milieu ezalosa chef d'entreprise ezalosa chef de famille ezalosal chef il y a parti politique il faut pas qu'on créer des mécontant moko euh nécessaires. ilfaut vraiment motu soki action nyonso toza kosala ezala na mwa sorte ya justification moko boye légal epuis moral okomona ke tokosakana po kongole aza bien nagina sukamna bon note kongole azaka bien kongole akabaka kobole akotiao na ndako na ye olali ofeli olie mei kaka kongole wana olie olali omeli olati bilamba ne ye moko su abandi kofinga yo ye moko abandi koloba asalisa yo ye moko abandi kokomisa yo mékonta ozomona tokabwanaka voma mpo na babilokya mikemike me na nive ya mboka sikoyo na kosenga voma botika badifizio ko kozala oyo nga nazamutu ya idps oo nga mutu ya pprd pe oyo nga mutu ya mlc ave rien dir en terme ya patriotisme na biso bi mpo na pais biso nyonso tolingaka congo dabord ndenge moko peutetre bademarche na biso mpo na kolakisa mor wana ezali kokesana ma e toyebake motu nyonso alingaka kongo biloko wana nde kolongolantan yo ozokanisake yo kaka nde parti na yo régio na yo

ba politiciens en congo to sangana ba politiciens ya diaspora tan e Ils m tous to sangana merci mingi na concepteur ya y a émission oyo uh, palinx mavinga merci p ni soso na ba neko nyonso o à travers le monde na remercier Bino et à la prochaine